Tant toyoka na dernière répétition, alobi na nga yalo bebe vie ya nde tokoma kobeta na basale na bapoto, baformat ya baconcert ya lelo, 20 minutes yo moko na bainvité nde baza, esala biso mabe. Tobandi sikoyo kodrope. Donc omoni dropage tosalaki wana, toloupe kuyi baanimation mosusu, toloupe neti animation oyo ya "Mon premier jour arrivé en Europe, j'étais dépaysé". Allez, champion voile abimi, accompagnement abimi bang na Kimbangu mpa ye. Et mon premier jour arrivé en Europe, oh, j'étais dépaysé, j'étais vraiment isolé. Tout à fait la toile isolante. L'Europe que j'entendais parler par mon père. Oh. Moi, je croyais là-bas qu'on ramassait l'argent. Il faut beaucoup bosser plus que Congo Kinshasa. Allez au caillou. Yasami Kalulu va travailler beaucoup la fortina lelo vangu Anaele Franganzala, j'ai la dalle. Je suis allé entrer dans un de les restaurants, je vais m'atoper à commander à manger. Malheur, on m'a servi ce que je n'ai jamais mangé dans ma vie. Moi, demandé à boire ya Congo. Amenez-moi le tsaki madeswe, il n'y en a pas. Amenez-moi le wangila, eh. Gilles Dikano, amenez-moi l'accoutrement 20 ans, et Dingwala, eh. Yeah. Werrason, Exaucé na Gladi, Patriona Damos, ah, 20 Kamena Dinero ya Didi Kinwani, Kinwani, nabwaka ye kasi nalia te, sapelo côté la tête Paul à genoux pied. Imaole o, la tête Paul à genoux pied. Ngoango ya o, mbutana bempeka benkoso e. Rakutututututututu. Pa Maliki abimi. Palalala siko Maliki akoti na po ya Thierry Senti. Palalala nga dundundundundu palala esiko na ndolondo wana abetaka coup de tête. Papa eyaki te. Soki eyaki afini nga na centrale. Krakata krakata pra. Toyesu tambola mama ye, tambola, tambola, tambola ngoya o tambola aleloko nini elakisaka soda tomboke. Bien-aimés dans le Seigneur, Shalom. C'est bien moi, votre frère, le pasteur Israël Nash, représentant légal ya Orphelinat Jésus est mon papa. Jésus est mon papa à Kinshasa, déjà bosungaka boyebi. Toza na quartier Kauka, tokangami na université Kimbangiste, c'est Prince Bongolo. Ça fait déjà une année. Toza susu na Orphelinat Jésus est mon papa na Goma. Kolo apesaki lisusu initiative tobanda na Goma. Ça fait déjà une année toza na Orphelinat Jésus est mon papa na Goma. Toza plus ou moins na 58 enfants ndenge bozomona na bilili. E bazobenga biso lisusu babakisa bana, tozoyeba te. Toza juste na ndako ya 5 chambre, tozoyeba te bakovanda wapi, bakolala ndenge nini. Tala bana kutu bazovanda na mabele. Il y a vraiment beaucoup de difficultés na Goma, précisément na est bisika bitumba ezali. Par rapport ya situation ya mboka, par rapport ya certaines réalités ozopase na mboka, nde nazosenga bandeko nyonso, bavrai patriote nyonso, tosunga bana oyo bazokufela baparent na moment ya guerre. Ezanga ndeko na yo, pasteur Israel Nage. Naza juste simple individu oyo Nzambe apesi mosala ya kobokola bana. E soki ngai, un simple individu, nazwi capacité ya kokosunga bana oyo, combien plus fort l'État? Nde nasengi na bato nyonso ya motema malamu, bato nyonso oyo balingi basunga baorphelin ya Jésus mon papa Goma, bacontacte biso na numéro bozomona. Numéro na biso eza +243 89 72 32 229. Tozozela lisungi ya bato nyonso mpona bana oyo baza na Goma précisément, mpe baoyo baza na Kinshasa. Je suis un vrai patriote, tu es un vrai patriote. Tosalela mboka na biso ata mpona kosunga mpe kobokola baorphelin. Na nkombo na Yesu napesi bino mbote mpe ciao, merci. Jésus est Nsima Alex, nsima, nsima Alex, nsima. Nzambe kutu moto asala motema, akoma ne kokamwanga ndenge nakomi so yanga cercueil ofandaka yo moko naka te ya Werrason zaro. Eya Werrason oza tomonana bango. Merci. Totombolaka loboko, tombolaka liboko, tombolaka loboko, tombola loboko. Ouais, namoni bino. Toyemba sikoyo. Bonjour, nous sommes la team Lily Decoration. Notre staff est basé aux États-Unis d'Amérique. Nous sommes là pour vous offrir nos mères de nos services pour vos événements mémorables, inoubliables. Faites-nous confiance, nous sommes disponibles 7 jours sur 7. Merci.